Hello mes amours, est-ce que ça va chez vous? Si ça ne va pas, ça va aller. C'est la votre Bibiche Mobo Plasma au micro. Nayebi te mingi balobaka Bibiche osalaka ba audio mpona nini, esalaka mpe ba vidéo, mais oyo eza important, eza bino boyoka news na ye nango. Merci na ba abonnés ya sika oyo bazos'abonner, bao mpe bastope kolanda ba vidéo, bolanda ba vidéo et surtout cloche wana, soki bofini yango ekosala biso bien mpo bolandaka ba vidéo nyonso oyo biso tokosala. En tout cas, soki botalaka ba émission, donc bozotala, bootya ba like, ekosala biso mpe bien te bandeko, Ekosala biso bien. Mosala tozosalaka yango wana, bandeko na ngai. Sikoyo soki bino bozolike te, soki bino bopartage te, soki botala ba émission te, bosunga biso ndenge nini? Eza kaka kosunga bandeko na bino, eza kaka kocontribue. Ozo comprendre? Bosupporte biso na kolike ba vidéo. Otali, bokoti, olike. Soki 10 personnes bakosi balike, soki 500 personnes balike, omoni ke non, 500 ozala 500 like. Soki bino botalaka, bolikaka te, poani botalaka, bosepelaka na biso te toni. En tout cas, vraiment, je vous aime. Je sais que soki osabona na chaîne na nga, seki osepela na nga. Donc merci beaucoup na confiance oyo bino bozopesa ngai. E yo mpe, soki première fois na yo olanda nga, en tout cas, napesi yo na besoin avo s'abonner, mwa s'abonner. Bino bolingaka bongo te. Voilà. Naye na bino lisolo eza un peu triste, donc eza triste, je vous dis, eza triste vraiment, kosala pasi. Nakoti na YouTube ya Gabriel e namoni apubliaki vraiment lisolo ya sœur na biso Diane Makila oyo asalaki crise. Bamemaki ye na hôpital ya Saint Joseph, bamemaki ye kuna. En tout cas, azalaki vraiment grave, aza na coma, soi-disant asalaki AVC. AVC wana esalaki ye e yango ememaki ye na coma. Esalaki nga vraiment pasi. Je me suis dit, nabi: ah Nzambe, comment AVC ekozwa moto directement boye? Nayebi te qu'est-ce qui se passe au juste, mes amours. E namonaki atunaki ndeko na ye oyo bayaki nde na hôpital, atunaki: qu'est-ce qui s'est passé au juste? Est ce que abelaki, azalaki na problème? Toyebi te. E bandeko nde balobi: non, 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 abelaki te, azalaki bien, babandaki kutu kosolola. Et il s'est fait que asali crise, akwei directement, akwei e bamemi na hôpital, asali AVC. En tout cas, ça fait très mal, ça fait vraiment très mal komona moto azalaki ne bien, akwei mbala moko. Sikoyo toyebi te source nango eza nini, qu'est-ce qui a fait que AVC wana ezwa AVC. Nayebi te, bino boza bacorps médical, boexplike biso, bopesa biso baexpérience na bino. AVC wana ezwaka, eza dû à quoi? Baraisonnement eza dû ya baproblème nini? Problème nini AVC wana ezalaka mingi? Oyo nga nayebi, eza mingi eza baréflexion, baraisonnement, baproblème etuba. Nayebi te soki yo mpe oyebi cause, bacause ya AVC. En tout cas, bokomela biso na commentaire. Omona ya Gabi, tomoni wana parce que mikolo eleki tomonaki ya Gabi bazalaki baproblème na Diana, babandaki vraiment koswana, kosala baémission. Et surtout Gabi, Gabriel nde alandaki vraiment émission na ye, abandaki kos'attaquer contre Diana, soit disant ke alingaki mwana na ye, jeune garçon na ye. En tout cas, et pourtant ke bazalaki bacamarade, amoni mwana ndenge azokola et tout. Donc ce sont des histoires déjà passées. Nayebi ke boyebi yango très bien, boyebi yango très bien, but eza eloko ya korappeler te. Mais komonaki bazalaki na baproblème moko ma baguerre d'esprit, je ne sais pas soki bayokanaki après baproblème wana. E komona ya Gabi, donc azalaki parmi bato ya liboso bayaki na hôpital. Tomoni présence ya Gabriel, tomoni Belvi Kandi, tomoni Aida e baartiste oyo bazalaki sur place, bazalaki wana baye. Malheureusement bakotaki te, bakosi te, mais quand même basukaki na bango kaka libanda wana, bakutani na bandeko ya Makila Diane. En tout cas, esalaki mwa bien, esalaki mwa bien malgré bazalaki na baproblème, malgré balobana. Nayebi te soki balobana, mais je ne pense pas. Mais komona présence ya Gabriel, en tout cas alobi: non, non, oyo eleka eleka. Mais moto soki aza na mpasi, malgré baswana, malgré bazalaka na baproblème, hein, présence na ye esalaki vraiment bien, esalaki bien, je vous dis. Baartiste, en tout cas, toyebi te, tozwaka vraiment temps ya kokendaka na bahôpital. Bandeko nanga, tozwaka vraiment temps ya kokende kos'examiner, parce que toyebaka te na babiloko tozolia mikolo, bavivre frais tozolia, babiloko tozolia, tozokotisaka na banzoto. Il faut tala mpe h ndenge ekei, biloko nini oliaka, opensaka nini, makanisi no ezalaka nini. Donc en tout cas, eza makambo ebele, makambo ebele. En tout cas, tozwaka temps, il faut okende mpe na hôpital, oke mpe os'examiner, okei ocheke état de santé na yo, parce que biso toloba kaka makindoki. Eza maladi ya kindoki, eza boye, eza boye. Mais il faut tozwaka mpe temps. Biso nayebi te, biso Bacongolais to biso bato mosusu bakendaka hôpital, ezalaka kaka soki ayoki motu mpasi, soki ayoki maladi nde aki hôpital. Mais omoni motu kofanda ba bonne santé, akende vraiment check up, ezalaka mwa mpasi, parce que omona boye, tala, moto azalaki ne bien pas, akwei o AVC, azalaki ne bien. Non, azalaki ne bien te, seke eza anomalie moko eza na nzoto, amoki eza eloko moko eza spirituel. Mais soki ke nzoto erépondre, ekomi ntina niveau ya AVC wana, peut-être il y avait quelque chose ezalaki déjà, ebanda déjà kolia nzoto peut-être, parce que tomona AVC mingi esalaka, ezalaka ma réflexion, makanisi ezalaki makasi, nerf ezalaki tendu et tout. En tout cas, eza vraiment mpasi, eza vraiment mpasi. En tout cas, tozosouhaite ka babonne guérison, tozosouhaite babonne guérison. Toyebi te maladi yango eza charnel, eza spirituel, eza maladi moko eza normal, eza. En tout cas, ngai na bino toyebi te, tokodécouvrir yango kaka kuna. Mais ça fait très mal. Donc aza na coma. En tout cas, tous les artistes, en tout cas, bosambela mpo na ndeko na bino ya mwasi. En tout cas, bamaladi mosusu oyo eyelaka biso na vie, toyebaka mpe te. Donc je vous en prie, je vous en prie, boprie mpo na ndeko na biso, parce que monde yango mpe ekoma makambo ebele. Namoni na page mosusu, moto mosusu alokomi: Non, baempoisonne ye, eza poison et tout." Bati toyebi te si réellement soki eza poison, mais je ne pense pas. En tout cas, toprie mpona bandeko na biso baartiste. Félicitation, mosusu bazobala, bato mosusu bazosala bamouvement, mais bato mosusu mpe oyo bazokufa, bazokufa, bao bazobotama, bazobotama. En tout cas, ça fait mal. Bandeko, tozala toujours together, tosoutenir ndeko na biso na ndenge ya mosika. Donc lelo nabaki na koloba trop te, je vais parler pas trop, mais ndeko na biso, bonne guérison à elle. Toyebi ke Nzambe ya kosunga nga. Soki eloko esalisi nga audio oyo na bino, namoni présence ya Gabriel. En tout cas, esali nga bien, esali nga vraiment bien. Atali mabe te, atali te ke naloba na motu boye, atali ke baproblème na bango te. Mais eloko ya liboso, atie présence na ye mpo mokili eyeba, mpo mokili emona. En fait, nayebi te asalaki yango eza par amour to asali yango kaka no te nasala video, fo natia na YouTube, bato bamona, ou bien boye na boye. Non, soki asalaki yango par amour, en tout cas, ye nde moto akoyeba. Toza wana mpona kojuge motu te, biso tozalaka verdict. Moi, je suis verdict, j'aime dire la vérité, donc je suis toujours du côté de la vérité. En tout cas, vraiment, acte wana asalaki, esalaki bato ebele vrai kitoko, esalaki bango vraiment kitoko, je vous dis, je vous assure. En tout cas, merci beaucoup à vous, merci beaucoup à vous. Continuez de vous abonner. Soki osepeli na Bibiche Mbongo Plasma, likez et puis cliquez na cloche ya notification, surtout na cloche wana. Bozangaka te. Oza abonné mais oklika na cloche te, so utilité ya kozala abonné nde, utilité plutôt ya kozala abonné eza nini? Eh, mes amours, abonnez-vous, abonnez-vous, bosabonne, boklika na cloche wana, mpo ere émission ekoti bo oyoki mbombo. Soki osepelaka na nga, okolanda baémission na nga. Soki osepela na nga, ozolanda baémission te. Ah, vraiment, merci beaucoup, je vous aime, je vous adore. Pix Zobi à vous. Bye.